Makenda TV, vous voulez être informé à temps réel, abonnez-vous à Sissi Makenda Télévision. Avec la culture, avec le théâtre et gag, la politique, avec tout ce qui se passe dans notre pays, la religion, le sport. Aussi, n'oubliez pas, dans Sissi Makenda Télévision, nous avons une autre filiale, le service traiteur. Olingi libala na yo eleka kitoko, olingi mariage na yo ezala na marque inoubliable. Contactez-nous na Sissi Makenda Télévision. Abonnez-vous à Sissi Makenda Télévision. Vous ne serez pas déçus. Tambola na mokili omuna makambo. Vande sika batu bazali oyoka masole siko ape kote ya ma. Soko zape maele te sika peka koko bebela yango wana. Bienvenue sur votre chaîne Sissi Makenda Télévision. Il y a la patronne Vanessa. C'est-à-dire que merci pour la confiance au Pesibiso. Merci pour la moussala au Pesibiso. Maman Sissi, maman Yabato. Toza ko sepela depuis ba feti oyo biso na Sissi Makenda toza kaka ya ko sepela pour auto zwaki eza vraiment ya ebele. Na PCP mbote na partenaire na biso SK Multi Service. C'est-à-dire que la location et la vente de voitures eza musala na biso avec Serge Kitongi. Bande ko balelo banda landi loto zolo bela kilelo. Na kilelo oyo yoka ba malobe bimeli biso ba pasha ba bimi na kilelo. Zozo fia makolo kilo. Fia makolo kilo nde nani? En tout cas ba makamango zaka mo ebele lelo tolingi to beta lisolo na me poto beta ngo bien na poni pona bino Keita la malienne. C'est-à-dire que l'africaine, ouest africaine, la malienne, avec une beauté extraordinaire. Aboya na choko a tikala penza naturel moi si mwindu na ponier poto beta lisolo o metikana pesa déjà mbote ka ninge tozala ka wana na biso na Sissi Makenda vraiment batu bazali o bazana biso to pesi mbote na Belange Makenda la main douce. C'est-à-dire que yepi nande to baka soit simbi suki ya mwana mwasi mutu ya mwana mwasi en tout cas azaya ko sepela obengi biso na plus 33 pour la main douce à sala yo musala bien 75 10 76 666 toza na champion Edi na château d'eau manicure pédicure coiffure nde musala ya salaka oza déjà ko sepela soko bengi champion Edi na plus 33 75 10 11 666 Makenda Belange na 33 plus 33 75 12 15 649 Kilelo Keita la malienne jolie africaine. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Santé bien, sauf quand il y a des autres dérangés. La grippe est obéta. Banda yango na suka mbulo koti na ngone bandela neto. La banda qui na koti na on na nouvelle. Koti na nouvelle année. Ah ok. Ba merve na yo déjà na Sissi Makenda topesi yango to tombeli yo ya malamu ya koleka boni musala na yo. Musala na ya théâtre. Ezoleka bien. Oui. Nicolas Ozapa nani? Papa président Balio. Ya Freddy wana kulutu na biso. Tango zomona mikolo yo bande kuna ba comédien bazo kufa ndenge pe to olela sikoyo kore koma kilobi Naomi yo pe mono zona katsa musala wana esalo ndeni. Liwe sipelisa mutu te pesa rapasi. Esa la vraiment pasi makasi. Pour mutu mota se bien na liwa mutu te. Esa la pasi makasi. Surtout biso zo kufela makasi. Yo lokola sko comédienne na katsa monde ngo yo ezo bangisa yo te komona ki place ngo na ye batu bakufa na bango kaka ondre mauvais sort mo ezolanda batu na tikalanga musala ngo na kima na. Oh, même si on a bien bima na monde à théâtre no kufa be kaka. Et yo te ka kuna ndeti kandi no kufa. Même na ndenga normal be na kukipe ko kufa. Donc quand on sa musala nga liwa mukole o ya na kufi na ke ba o batikali ba remplacer e bangisa te. Abino bande kwa basi na monde ya théâtre ba moi bonyo comme moi mingi surtout neti on na monde le boy moi Taylor Vandam donc bote beaucoup manet moi ba e bolukilanga ba problème non na télé mito lo bataille beaucoup manet moi ba sujet objet de plaisir
soit il y a président, il y a collègue na bino ya musala. Donc bino nde bina bonyo ko moi trop ba bino plus na musala pour na nzoto. Konyo comme la sens ni. Que ba président na biso balinga biso. Na bika ba présidenter bande konyo so basi petit on a fona les cas petit on a fona. Wana ba groupe to na vie normale. Attends na ba groupe. Na sana na ba groupe. Ba groupe. Yebisa nga na ye na musala nga. Na eli président te. So na okuta na kati ya groupe ta sepeli singa na linga. Tenga na zui principal na facilité balingi nga te. Na pese le hote. Et à ka étoile na bonzambe, c'est tout. Pas ya Freddy kuna mama bonza la terre. Olobi? Kuna pas ya Freddy na bika avec beaucoup de respect pas na kuna na mama kikoso. Pas ne kuna mambwane zala te kuna nde musala. Kuna ko linga nezate. Kuna musala. So yebika pona olinga kuna na kati. Et aussi mbate. Pourquoi on oyemba moko travail? Bon, tu beta na lisolo na pona que mingi tu beta na lisolo par rapport ya société na biso ndenge zo kende lelo ki lelo ndenge zo kende ndenge zo mona lelo baninga basi ninga mwasa ko mosepela koma na ye mobali muninga mwasi na yo muninga mwasi pena koma lasi koma ne mobali ya muninga na ye mwasi siko balobi mwa mingi makambo za mwa trop na musala ko bino musala ya théâtre wana mukombo komo sepela na musala ngo makasi ningi zo tinda baninga basi bakutana makambo wana monde ba PD za partout. Botsaka na théâtre pour na nini. Ba monde qui PD to linga na mibali to basi na basi za partout. Et aka na monde théâtre te. Pourquoi bozo juger mingi na monde théâtre pour baza ba star ba yebani yango moni mamla biso yebana ka mwa mingi. Mais monde ça na vie normale bo. Non ça qui PD na ngaso qui les dit maintenant no yeba. Mtuté. Muto obete na ngopeli solo te. Muto po le kata lobelango. Pour muto yebi ngate. Mais son na star bo lobelango kaka. Pour na yebani, c'est ça. Siko elo nizo sinda tout le monde na ki mama ki théâtre to nini qui starte elo nizo sinda le ban ba jeune fille ba se plonger makasi pe ba se planer makambo mingi na ba via qui vient là quoi préférer vraiment mobali na ezala muninga ne mwasi to mwasi na ezala muninga na mwasi elo nizo sinda pe na bana basi non sur la bana mona mwasi oui moi mwasi lesbienne moi si na lobi non sona mona mwasi c'est dire que vous en a milliers ya bana basi okoto ya kape bango za kape na bango so mona ba mabena malamu wana yango na bi peut-être oyo e comme la kuna matoi mo ba raison wana izo pousse baninga basi bakota na monde wana bon baninga basi bakota na ba monde pour la ngai na pas na ndena sala baninga nga ba lesbienne pour na bango no batiki na ba kama ba lesbienne na ba PD tous les sortes ba nga za bango so tuni bango ba ko episo ka rien non mobile mo apesi nga pasi mobile mo balinga na linga ke mingi me linga ngate mobile na zanela ndo dépenser pour na ye ma pesi nga bolingo te malamu na zana muninga na nga mwasi ata sa ninga pasi biso beto abasi na basi o mona ke na zana mobile mo no vivre na ye no dépenser pour na ye no laisser tam suna boko no so mbena basket mais na muté malinga nga to ata ba 4 ba 5 siko na muninga na nga lesbienne to ara biso mbale ata so nga muninga mbanda lesbienne ça la passe pour toi basi et déranger te pour na bango nde ba pesa nga nde ba expliquer nga mais ça lesbienne bolingo ça likamuna mutema ti tango alingi ye donc pona mona yo akoma na komina joko akumvuka ya koma yala ta mo ba gondo mona zo gangile na mona moko pina zo longola ceinture zo beta siko bilamba no sota la tsona mwasi mutasomba mwasi muninga ni mwasi mutasomba yango normal ya bolingo no lo bani no jije bango te babi mambo bakuta na mpo bakoma balezi bien nga na yebite siko no jije bango ndeni te tozo jije bango te tonto ye bakaka ningi zo tinda bande ko bakota na monde wana bon mingi eza mibalo to linga ba olinga biso te mibalo to linga ba linga biso kilelo te to ko za la 6 mobile ka moko na biso to sela ka mobile moko wana ya sala lelo te faut sombele basket c'est mibalo bébé bazar mibalo bébé bazar ba vrai ba noko be bazar neti ba Yves ba vrai jeune osomba masanga na mbongo na lata na mbongo dai wandi ba vrai jo mais mibali musu baza azaona alali pongi mwasi olukele butu moi pola tissé bazé belé baza formé belé so zambelanga makambo yo apprendre nga mamodele do mobala lala ravement pongi mwasi ndabi mi 5 heures akei akekoluka tango azongi na ba sachet ya ba catch ba basket ya ba pour nombali na ye oui alors ça peut bon pour amour
mais est-ce que mon bala na monde azoba mais moi ça on pour les mbala nanga na ko linga passe na ité na ko linga que vi kazo sala te vi que na zo musala malonga te azala salité ngalo ça on par amour na sombele t-shirt na sombele pantalon sombele body azala bien za présentable na miso abatu non ça on a bolingo mais hier on c'est ba on de ba benga ma pacha oui ba sigolo bango pacha mais ba obi on peut bo sala bon ba sala ngo pour na pamba te bino pe bozoluka bango pour na pamba te likamoza ya itolomo soki moi itolomo ça va yango bozola na bango itolomo ndeni oboma nga ezani itolomo ngazani c'est bien on te zani c'est-à-dire que surtout so joza na moi 7 cm na et puis na donc ba moni te longi pe konta on va faire pe beauté papa kakuna élément musu yango na beauté parce que somona kiza faute ni balité pour yo est-ce que moi mobali a lula yo pour la beauté na yo mais yo moi si o luli mobali pour la beauté na yo mais ngo so na sepe est-ce que bozo connaître papa yo ka so na sepe na mobali atana bien eli sumu te bandi ko basi ndena nga bona ko to mobali moko boye aza bien ana so la bien la bien vivre bien na sepe na yena lunga lingete na lula na ko le tam so na bolingo te mais na sepe kanda za tant que lingi pe na bolingo mais yaza bolingo na ngati pongo mla kende liboso yango eza mabeso lingi mobali mingi ko lingo ebsiti ke lingi mtel liboso kanga no mutema ya olinga no yeme ko lobane te zela ya bando kaka apoyo bimisa sentiment boso biso liboso bibi yuma ako monelo bongo na bolingo ki yuma ezala kale susu te bongo za bon mi ba yo ba sanse ki lelo yo koka en espace o le kate dozo banga o perdre pour ba misusu ba koyana bango parce que mba kitoko pe ba koma mukie na Congo ba o balinga pe na vrai ba mukie moi ba bien abo malinga li basite linga basi balingi moi musu pas za bogar aza bien malingi pe moi sine ata ma bendenge ni me wana moi sine yango etina skole lo bana basi ba travailler trop pour habiter nana bolingo mo bufuna satisfaire na sala mabongo ba jo pe loko ba komi conscient que ngalo wana na star nana nga mbeborose nana nga na display pepele boy taille S avani na yabi ke bino boya la bino ka ermo avani na sanzete abi ke bino boya kaka bango boya nga no ya tenga sala mambona te te to betali solo ya baninga basi mambo baninga basi wandi boya ngati nga sala bongo te nga na famille pasi sina sera mobali ya na moya lelo na kokati fona sokipena na ngamo na ndako na nga leki na nga bandiko na nga etu na mobali lisusu na ajo na sala wat kana monde théâtre passe na sala ngote na sala te ce qui fait que lelo ezotinda pe bana basa ke no batata mikolo wabi ke na moi jeune nga mobu na ko entretenir ezomi mape bino na monde to uti koloba okuna moi mike pe na moi la réseau mona na ngo facilement mais on ezala bon so lingo zomba na charge faut appeler papa moko boy quelque part pesa kombo mais to moi ça linga mobali ye moko ebi kana relation na ebi kana simana na papa mo basunganga kabiranga na linga nga cheno poto lia mbonga tata wana ye so za fio zwaka te liko kilo zozo o linga mobali te o sala ngote ni sikona bono linga mobali ndenge na ngata na mutu siko fait likolo to kompe na place ngo likolo kilo zozo ba yeba ke ndenge ni likolo kilo zozo eba na ndenge et puis nous allons plus à Kanda Mambolo ba yo bien ngote nebsa o oui Mambolo ba te na otunu ka question bo ayeba na ndenge nini ke o azami na makolo kilo azazozo bon ba fille makolo kilo eza nini o na fille ana mouvement bon pese ba bon opportunité aza la principale et toi les atana chance te expliquez non pardon maman as la principale beau pese ba opportunité as la principale c'est qu'on étoile te OK la première étoile te des gens doivent être caté ata batali la TV banda le lobi mutu monto c'est pela na ye keno ba keno comme ta producteur ni azate mais est-ce que le film sous producteur na sens ni na ba na ko sponsoriser oui OK ado ba premier film rabo mutu ba comme ba producteur et puis qu'on fait na sisi makenda kitoko wapi to continue maman et puis que mambo ça mondela saki nana ba massa nga après à to vanda massa to ya omela ka na ole la bino fort tout peut les sur ba fie makolo mais yo muto tu na ba question ndeni obosen mambo ndo yo ndo banda ko répondre obeka na opesa okanda obandi de opesa nga kanda na yo pété awa mabe c'était beau pesa ba opportunité beau fungulele ba porte donc ataku to ba pesa ba ada yo loka ya famille na bango ali azozote
na film tout temps so peut opportunité bisi ada a principalité et puis que kota na rôle au salabo donc à cause ça peut se bien makambo mokili sepeli azupi bato ba mo produire siko ba fi ba boa kama to na ko ba fi ba boa kama ngana boa kama ngolo banini pe po ngana sa ba recherche po bande ko pe ba yo ko ba ko comprendre que so ba bengi mutu makolo kilo ndenge ba expliquer awa ba fi ba boa kama ngana fi attend ba fi makokili za kala ndemo ba fi libabe fi azorate ya elo monga siko lo bini ba fi ba boa kama ko boa kama za fi ya classe nde bango baloba ba fi ya classe non lo bila bango nga mambona azate ba fi ya classe eza fi moko boye ba fi ya milieu pe baza tout ça na ba fi ya classe ba fi ya milieu to ya fi ya classe ni ngara za bien azala propre ba fi ba boa kama oui ba fi ya temps quand est tozolo ba wana yum to bando lo ba te ba fi ya temps ba fi ba boa kama kasi te fi alinga za salité te alinga za parfum te za $100 à ça quitter alinga ta za pe na millier o matanga mo za befi ka bi ka bia classe akana simba mbongo fa kenda mi monisa mamba bo fo Nicolas Zala te ya ebisanga na obosa na mamisusa pona ko mbia ko silika Nicolas dosanga Nicolas Zoyo ka doseo siko ba fi tanga ba boa kama bongo mais tout monde mingi azana boutique te ana place à celle à tesco to mi tuna ba mbongo zo onde à cause na ba tonton et 4 et 5 ça va déjà ba tonton do ti to mona soit ba papa ta 6 ye momo ki mo mwasi wana de caractéristique ba fi ba lelo personne moni fi aza makambu ana mobali maote soit balite à cause na ba 5 ba 4 mikolo ba gente ba jeune yo pesa bango ba do pesa ba papa wana yesko apesi ba jeune do ya ko zanene ba papa 5 6 azapi na jeune na moko pembeni mais jou apo yo wapi ako bomoti yo koka na zuwa ako pasolo mbanga na mbata na miso abato mapesa ko ata 10 francs pété na yebisi on saura rien elo te apa elo moka yo peso c'est tout et tolomo dioso et tolomo ngezani na ngo ve do ya peso ka elomo bo yo lo banelo nya ko pesa Keita la malienne. Vera ngai. Obum sa petit na ombo sala ngai. Na tu na kasko ya opesoni. Bon, apeso wa sentiment moko. Apeso wa sentiment moko OK. Mais yo asalo ngo bien c'est tout. O crack atiki sora yé na mutu. Soit ayebi kende na mwasi nanga kotona pinda tsaka lez. Attaquer ne ba kene bozongile. Et bana ba prise na mo bo asalo prise moko boy no mona onte na mokilo tika. Jeune wana. Ça cause à tonton na mbongo ça ra pressé pour ce que on mona. Mais yo apese le roté. Yo la ndaka ba prise wana. Bana ba prise na ba mo boy. Mais ce que yo pe maman c'est comme lui Ve, on ngolo bani. Tena biso ke komela o déjà moi tonton mo boy. Yo la ndeka ka pona ba prise bani. Et comme la ngate na nyama. Na moi sit. Ota soni. Comme la ngate. Bien na sina kumisa yo Taylor. Te kosi. Na kosi na Taylor te. Mais ce que bosko na jeune onde. Jeune on a boye kids. Dans une décision. On a banana ko na no yeba non te. Mais on a comprend. Na quatre relations. Premièrement, on a l'ongate. Alinganga tamukiti. Ba miti amabe ba jeune wana. Donc mo kakanda. Veso nekine danga no mela ta 4 mba mo sili kande banzo mata. Nicolas, na otinda so Nicolas, boyela biso beneken. Boss Nicolas. Toza pa na odi. Kipe biso. Boss abile lombo. Boss Nicolas bien otinda donc c'est bon quoi. Tu abi otinda. Otinda. Il jamais rata. To mela na biso. To mela na biso. Abi to sili ça pour to fandi to liengulu to melia. Asani ngasi na téléphone. OK, d'accord. Ndo zui décision. Alinganga te, alinganga tamukiti. Faut ba vérité sungaka. Nzamba linga ba dola ba vérité. Mais yo pesa ki nyonso ya vie. Nyonso tout. Non qui peut couler qui n'anga te. Ngamoko pona somba tata jean nanga ya so azam ponga linga nanga ba robe sexy. Pona la ta sexy na linga na ko kalisute.
nakomi ko déranger ba tonton nyonso ya poto ya wapi na déranger pour la leki nanga mobali te plemedi malunda mate di mara ya malunda mate mais non nyoko ma pona pesa mobali mo bona ba ta famille na été na yebisi papa mama ba ko debi ngate leki ne ku da yebi ngate donc ane bolingo kala to so to kutani kala ba mbongo to sali folie to sali ba delure ya kenga la ki adresse no peut ba ite ndako afutela kana yebi opala ba mdeza olingo mobali faut la chose o leki na mbali ya bandola ka bata lokuta bande konete na suka na ko comprendre alinga ngata na bo ai kitoko makasi bato basala mamba bomba ka kitoko etolo makude ba babo utali pe ukabwani utela musika bwelo ka ba ivozi palpite mobali mo propre kano misuminene kasi te wala bato basala mamba bomba ka mbali kitoko mbongo ba basala mamba yo luka mbongo pa bike so na mbongo na mabena nga moso ya na ye mbongo ekipate obala oza mabende nini olanda kaka po mbongo eza no mona siko mobalo aza bo akoza na mbongo ma bude ba chéri faut sérieux ya yango nde kilelo wana kilelo donc on changer on peut changer posenga su question makanda na okija mabende yango to ke ba fille milier siko expliquer biso ba fille milier kasi ne bisnut ke bango na ba tonto 54 ba papa mikolo koto azala mbaine mo ninge nini lelo bolingi so la ta ba soutien te po ba fin na habite soki yo sepela non mais lelo te nga la ta sans soutien sans calbar bo mo sepela botambola bo te biso te nga la ta na ngai so na ti soutien exemple ponga bela pema azme na kokapelo ka kakate na linga pete lo ko mona kangi ko yanga te nga blo mo ke lemba passe te même na bolingo pe na ko forcer te so simbite na tiki na mo sinza mbala vi na ngo ya na nga presete ba misuku ba bota mali bu na foxete zo bolingo amise mki copine bo na foxete mobali nginga te musika no sa vina nga kamara lo linga te musika no sa vina nga na nzambe ka to longa po yenda lekitu abe mettre nyoso so ko to ake mususo ya ba mama kala ba onda bomba nzoto na bango ba zo bomba tolo ba zo bomba makolo mais bino lo boko ko exposer ngo et puis bolingo la ta ba soutien mais mo bengo biki lelo siko on les a qui calati aux autres masoa lelo mambe développer mais ce qu'on non on dit soutien OK na la cité OK na se ko lobi pe na ngavi te na tsaki kate tango lobi yango ne na vérifier te o sali bon pour monique na dit soutien te ta yo mo na vraiment veut bandi mabe to bebana kala mingte na omi so silika kande mo mata te no sa to bebana te to bebana mais ce que conseil no pesa baninga no basi nesi par exemple netu mona ke lobi na linga ki ngate na pesa ki no sujet beaucoup de penser finalement nga muna perdre na ke ko pesa baninga basi conseil ba mona na kino nzela wana eza nango e futa te bon conseil zakaka moi si zono kito vendre sikoza to so la siko basi na basi voilà bozo ba kiti bo vanda ba jeune boza la mingi ba jeune fille boza mingi liboso mama na sima pour enlever la bino ba jeune fille OK obi na pesa ba conseil mona kilelo kana kilelo boloba nga kilita la malende no loba omoso bolingo esimba te ko foxer te bolingo so esimba te bolingo elingi te ko foxer te ko foxer te et en plus moi si atolingi mobali no mi atolingi garçon mo mi bali baza kitoko avenanga oko mbali bando moni garçon mo azabo le roi Nicolas arabo garçon mais non yebisa ngona mte na lobana ngona mte olanda ve écoute makene lobana yo no yebisa ngona mte na linga ya bandanga na ponga na obimisa sentiment na sentiment après ba fiel ba komi ko welisa ko linga mbala avant bango moko sebi ka toucha $100 linga tinga pe fo ba ye banga no linga Yves no linga Nicolas no 5 sekiri na bango nyonso tout oye pesa bavanda e biso benga ngoni babe mamu livicité ngoni tinga kati ona go base na bosse ngokanga moko na bango keka na ba base kinga kati ngokanga ba Nicolas na base ba Yves bango tout Nicolas Yves na kinga kati so lipozo bango wana penza bozolanda ba foxa vite viso foxa ngokufa avant vi bakenda na ngoka malembe si mukolo ya yo suki ki presete se bikono kitoko sera ka kitoko so mwa mayele sera mayele na
anda vie pour ça mabe makasi ko sangsa pe mbala mabe belé bien na otinda te po to kufa epola na ngo zaka mbala mo confiance et tout ni epola nzoto OK okantini et na kanti bolingo epola ve bolingo epola ka bolingo si la epola ta OK après nini sous mais affaire tolo mo balobi lelo so vani na yaya fo bana ko palper yo checker soki vraiment ninga no etolo mo za na mo bulu banini a o yete o pina lembe do mato ba bien sentiment yango lezo me mabino ba jeune balobi lelo etolo mo yango se zuma ba yaya ba mo kene ba mutu rouge ba mela biloko ba chinois ba nini kasi ba mi bo mate mo ba mso pa ko za ne etolo mo te ve na nga yango na lelo ve yupe no yeba ndeni suppose etolo mo pa na biboy mobali nyonso to kozaka etolo mo yebi makambo musupa kozala ngo ke ya mbijike ya mala ebe lote ngam no so na yunga ndi mwasi biso to so angoti to ya biso to yamba bino no to santaka no o pe lote fufu ani ka aspect bien mais te songe nanga o basi balanda ngo mutu ma ko sete ka bolingo ti to landa pe ngo mais lo musuko za pe bongo mais ayebi lokote mais musuko za ngo ka mo meze muke mais makambu yoko e ka boloka bakia o ka bona $100 obimi 650 o pesa mbangu po ayebi musala do etolo mote ka mte sala mo balaza la ke mo bali non akoza ne pe ka dimi bongo ça va déjà yango nde lelo ko mo pesa avantage na bolingo sentiment zo lekela moi trop que raison o raisonner les sous-souté donc auquel na yo mo bimo pesi corps âme esprit na pesa mo pa na vie est-ce que oui non mbali nga vivre na ye si contenu lo balanga ke na o pesa sentiment belé e mbali na tout solo ko tala nga bongo te bien vino poser question en fait non lo ba autour na mo mke zambilanga o pesa ta bona bien mbali na est-ce que ton to sala bolingo la biso zala wana oye biete bi to sala bolingo te mozo balanga ayango mikolo mi pina pesi banani na mi pesi banani te kasi na to betaka liso to mi pesi mo pa mobali wana ndengo zo mobali na yo wana o pesi corps âme na esprit mo bimba na yo pinoki o bosa ni nyonso to ya vie pona sentiment nga pe na poser une question oyebi mobali na nga en tout cas na yebiete abo skolo bi bon po na betaka liso la bolingo te pesa exemple ko batenga OK nga za mbala gente na mbali na nga mkoyo paza blonde de am kolo amwa mkete za garçon te na mbala gente na kati no moni nyonso to luka ko sepela na te vika osunga nga déjà zani na bongo vika idangai na baleki na nga na ndako na futira na ni na bongo na tromper na mingi te bon mbala on a tromper pas bien na bango na suka na bango wapi na suka na bango place ta ba même place ta donc bénéfice yo vivre là mobali mais dans la ke fête moko boy so ta ke soirée o a ke boîte atiki yo mais yo mto sombe blamba to alati top vitika na kakanda non silika o lati si la caleçon ya yo sombi mais a ke chomoko boke mali yo na kana ba fi ba video yo mo sim to sombeli a ke note na mbongo akina una boîte na yo yangai donc kuna pa ke luka sur relation moko ya niveau mususu kuna taba Nicolas botika ba je bino bosa basi mabe Nicolas Zambe no nyonga Nicolas bosa basi mabe moi ça solo na satana Nicolas mamboyo biso to boza ba on ba eba te bosa foi Nicolas sola mabe bebi motanga komba Nicolas ngope moi 3 te mikolo no tala ke mingi so ina kinga kati wana azande mobala baguna ngabo vena ngaso moni oza desite aloba no mingi te c'est qu'après ngano to ke kinga kati bon to kende so pesa okufa ya kinga kati ngos émission qui toro makasi oyo bandeko balandi boza ko sepela ya boye po oyoka pe monango ezakaka avec Gauthier Business mobali ya batu ya Glody Lukala ngango la magie de l'amour en tout cas Keita la malena sepeli no na niveau moko impossible pour fungoli mutema na yo o lobby penza makamndenge sale makam sont les autres sont quelles sont les opposites en tout cas na bombi pour bongo pour na lelo na bombi pour en tout cas pour deuxième prise mo to betanga na so to kina kinga katika ba Nicolas Bali c'est que tu vends pina c'est bien la bonne police na ba bata mabe ba te bon no su ba bo
donc ce ngo côté qui na bon so moko yo mo dikelo ba bokimi ya beauté moto ya mibali hein teli mobile faut la beauté ndenge mabeti on a penza ndenge bien mobile faut na ba aspect tout pour okende quelque part moto fingete à cause d'un bon garçon à cause à kitoko te mais à propre sur la bien faut mobile ka faut de l'homme bien ça bon on a commis bango te ba bongo même yo po ebike ba boga ba on so venu ngo kosela nga makambo to ndeni yo mona ngo te mais c'est comme le po bomi libala ya maman mongo boto déranger libala po père mongo boye maman et comme la bambale belé ah ce qu'on a na mera ngo la sorti mobile mutu mama suka suka otika e kaka mobala mutu ato yibi bandenge ndeni swa baka le loko yo amwasi na bani na ndaka no kelanga ne paite to saka balibanda na biso après to sisi ya kotipana ngapelo kena babi bino bolingi su ba jeta tozo ba bongo bombi mingi ba papa ba bi onde ba responsable bango ba somo te bango de ba kipa biso ba bino ka matériellement na mambutu ke bo kutabe papa moko boye baba baza papa baza pardon le père baza il a père 60 ans là baza ba père musutala ba père ngam le soit père baza bon le vivre à papa donc témoignage vrai pe na ba père baza tu ba père ba mango wana ba nuna te balemba pete ba to bo ba père on baza fatigué so kute no fatigué ba père pe baza kute père père vraiment père mambutu ça va ba etolo mo balini nyoso ça va kokoki epeti nga kokana nga bango so pe na bina senga numéro na yo awa okozo ba dérangement lokwa bat balandi yo awa na bombi na nga ka keita la malienne baza posa na nga l'équipe anote melandi nga mabeti on a pour ça faire l'émission na bi émission oui pour penser te que to lobela mabesa na komi oti keita ningo sale bongo buma inga maboka bolenga tinelanga ta passeport esalanga ka moi te on a ba jini o memelanga nga sala ba jabuzo ba on a te wani za ba jabuzo ba belle sœur na nga valé na yebi ke nga na sala ba jini on a te famille na mo bimba famille timba na banda na kinga kati on a ba bisoti famille la Kembo bon tout va yebi ke nga ba jini na linga te nga mobalo lingi ngai toke ensemble to sa biso mbale pas de téléphone pour tout ça bolingo na biso pour ya sentiment des personnes parce que lelo les a et comme to bueno zo bon publier on ba geta la petite mais biso ke biso to ke sentiment moko et après comment publier nga bon mbalo te photo ça buso ba biso photo zonga ni to tsa ba vidéo e obenga buso ba biso ka buso ba ngai ba te naka ça mama mwa plaisir ndo aneza mama buzo aka buzo ba po beza buzo parce que boko sala on peut bandalo atati lobi mais so bike na tongo bokabone sili ya buzo ba na bato ba balande za plaisir pe ko bota mwana mais on les a buzo boko zo pese mbola bike obota te longola ngala mère na ndako zo zemi na libanda peti longola ngodi moti ko sala buzo ba asi amelio osebi moi qui a buzo ba pe na plaisir ya mabala ya lien c'est ça le plaisir mais ya ya biso ba libana zo balete ba biso boy kazo la buzo ba mais na bandeko bazo mutakalizaka basi mingi pona bango bino zolo ba mingi te ba miti ya mabe poto ça eloko azo abata sentiment des personnes tant yo zo publier nga yo monika osambusi mwasi non au misambu si pe na yo mo po mo mutolinge nzoto no bien très bien siko pe bien mo nso amona au misambu si pe mo ko bo sa mabe bo bandi mambutu bien ça ka yinzi bo mi la publier pe po ki tete et puis comme tout ça publier bon pe c'est maman na makambu ni si ba biso so publier nga ve keita la malienne ve na nga do wa o me ka personne de makambu nga so publier et puis o ma na ote yo publier nga monde entier talinga o sera sandeni teliko na ngoza na sandeni na mikufa na komi su mama la teti mama ndo sa te na bakizi komi su mama na pétage teti violo bisambi lobe to sa émission na lipango na biso siko zolo babongo po fata mutatali yo bo ça va ndatali ngandeni te ata so ba publier po awa ndutu ezate loko te donc te ndutu ezate sepela kaka nzamba pambola mwa taille nzamba ba pambola na boti te anango ka mwa boye donc so publier mutuka atala bike ba film a prono pe to bayango ba to tala kaka
Mais qui base qu'on non fona benga la fille. C'est na monde la fille te fona lukai. Malgré la publier. Oh. Tala na consulter ba fille no ba publier bango baza na impact ba comment la relation somo wana ngana oso na yo. Quand de mutotali mutakala na TV. A comment luka bato ba yeba pesi numéro. Ba zo ba relation so ba bisu ba kendelo ba poto. Yo ebite. Mo fuli ngat. Yo mobile na nga moko publier ko pesi mokili sentiment pourtant publier ko pesi mokili sentiment batala nzota moi sino liaka merci mibali ba ko moya ba yaka ke mal yo mozi trouble nga muninga yo pesi vandi mobile wana ndila zana bongo obike ke tanda za bona baye bona publier ka vidéo zo mukio publier ko banga te no capacité na te ka mo taking sou bien donc il sait que y a yo pesa quelque part hein. Bon bolingo eze meso lango no mbala bosa video est-ce que na dukange téléphone yusa kaso bolingo mati yo bolingo pe mata ka fi c'est mati traverser bébé zo ka video to leka tout ça na ndenga no village na yebisi bazi wapi keita la malienne yoko e mambolo bo Nicolas zo pia zo mo bakanga po ande mutazuwa Nicolas la lingako bo ebele te pa na lo baka ande kilelo za mais à l'aise yo pose yanga ya kati voilà personne bande ko mbote na émission na biso ya lelo na cameraman nga za la tiktok bongo na sima moni ndentai est ani baguna nga mena obanga mwasi ne ala mwasi abali déjà baguna nga penza Ursin Bachika po esekeli ne bomenga ape sous play na yebisi tanda yima moko abazo yima zonga na mona amuta babulu na kasa lpango sava makelele na bi guna nga noko benza ebo solo abominga fo est-ce que c'est bon bande ko mbote ba landa biso apesi mbote na nga la famille Malundama, Dieu merci Malundama, puis on dit Malundama, nanga moko keita Yasmine Malundama. Moi ça taille. Oui, puis nanga moi ça taille. On a déjà na baïta Taylor. D'accord, on appelle si Chapelet, mbote pactaza, artiste de la vie en moroyo. Ah, Chapelet l'artiste. Il va tort contre maître ya lembuzi. Pomba de niyansi musique to bina bolozi, fi ya bolozi ndenga yo. Na vanza. C'est pour ça poster clip pour y na faire la clip. Bina filer place ça. Ba misel bolke bele ba ni trop faire bino tout ba misel na linga bino pesi bino mbote famille na timba mobimba famille la Kembo ba yana nganoso ba Dani ba Fadi ba Bijou ba Fani donc bino tout ayela bino ya trop ba famille na ngani oso pesi bino mbote na yo moko pena peso mbote déjà tout solo kiti c'est bon vio finanga mission les missions on ça bon pour ani franchement ça bien ozobangela okola omoni mambango toolobela ka omoni esalami yango esalami kasi ko toolobela tala alliance moneno tosala émission mela suka bwa bujenga tosisi tokebo avi kitoko yo wapi c'était pour votre plaisir Sabino GK Gauthier business ka songonde abimisaka makambo ya boye na pesi edo muzamba mbote na pesi kawashi gi makio na mbote ka leader ya bato ya papito mbokolo pina joko mutatiki informatique na vena ngala bosani na pesi président ngamba lombote te ya Freddy Kulutu ya Freddy wana pina ya mama Kikoso amona yuko kumba pesa Kikoso amona nioso akeno pena munoko mboka nzunga ma famille musizanze te papa de moi brifi la merveille tanti linda lo sako partoza bana toi la mama coupa la mama ngamo ye bolinga ngami no ngande munazana siko président mama meje alinga ko mingi mama biso yambanga na gros popesa nga pe chance na za mwana yo merci vraiment papa na nga Freddy merci mutu ba mama na groupe merci beaucoup et bien frère tanti linda wato beto mko msuma mbakati to bomba mais semaine prochaine donc ça on est là au monétisme télé réalité to fandi mina na ba Nicolas tozolia tozomela ba Nicolas pe ba tuno ba question et ça tala Nicolas lobakati mais beta bilo tilo ko so bimisa tout là ya soutien wana zongo wa payer kaka tenga ngamba mbayele bongo na biso ke baguna voilà basi ba sœur botunda Nicolas nde nani obengi nga kaka na lakso Nicolas na otindelo photo na ye
kaka ndenge keita la malienne na commissaire awa yupo ko sepela nae. En tout cas Guy Umberto Kabisi motema godé le choix master na nga pena ya kati na pesi yo mbote mi lolo Mercedes ya cher na pesi yo mbote po bo sepeli na émission oyo. Bo continuer ko s'abonner na chaîne Abino. En tout cas, vous ne serez pas déçus. Ngana Ursen Bachika, na Yves Coco. Yves Coco nde to benga petit poisson deviendra grand dans l'eau. Na cordon nabiso abela nakati chef. Nde to kutani au prochain numéro. Check. Makenda TV, vous voulez être informé à temps réel, abonnez-vous à Sissi Makenda Télévision. Avec la culture, avec le théâtre et gag, la politique, avec tout ce qui se passe dans notre pays, la religion, le sport. Aussi, n'oubliez pas, dans Sissi Makenda Télévision, nous avons une autre filiale, le service traiteur. Olingi libala na yo leka kitoko, olingi mariage na yo ezala na marque inoubliable. Contactez-nous na Sissi Makenda Télévision. Abonnez-vous à Sissi Makenda Télévision. Vous ne serez pas déçus.